te soki moninga na angela azolela nga bolingo yeyeye limbaka moko boyanga te omi biske opimelinga opimelinga butu moninga nali te bakosema mebanela mokili po mabati na nga yebaname soufrance komi konike nakende wapi na luka nanie dudu alinalinalinalina alinalinalinalinaneleli kobenga oyo ngai nazobenga yoye okeme yoka sai nzoto eningana lukelanga motela memelanga mokumbo yo nazokoka te ezolekelanga yeyeye pobeliseleki kobokolo limbakambo pobeliseleki kobokolo mikolo nyonso donaza na maboko famasi ekominzela toilete obidola kominzela ya wenze maninga kitunga ememaka pundo yanga se medikama na bakosengaka melesi te ata olesi esaki ya pundu ekomema ye mosika te libatalia makana beyone kasi tabami.